Bozolanda nga Stéphanie La Rose na La Rose Show. Bienvenue encore na La Rose Show. Lelo na ye awa kolakisa bino ndenge nazobongama na maquillage na nga oyo nasali, nalakisi vraiment misu te. Lelo na ye kolakisa bino ndenge nasali fond de teint na nga oyo nazobima na yango lelo. Bomoi mpa nde elongi na nga ebimi vraiment kitoko, mpe nayebi ke bino nyonso boza na bokosepela na maquillage na nga. Naza awa na Birmingham, bainvite nga na mariage oyo ezali ya Yaya Sentige. Nazokende kuna lelo mpo tobina, to enjoy yango. Nabaki no nabongama, nalakisa bino koma nde ngai nazalaka soki nazobima, nde nasalaka poudre na nga, nde navandisaka yango mpona teinture na nga evanda. Merci beaucoup. Wana tolanda. Wana nazopakola ezali concealer na ngai ya MAC. Nazopakola yango na se ya misu na nga mpona etianga lumière moko wana na se ya misu na nga. Donc nazosalela concealer oyo ya MAC. Badetail nyonso mpe banumero na yango nyonso ekozala na se ya video oyo soki omoni kosepeli na yango. Donc nazopakola yango na brosse na ngai ya mokie mpona eaider nga bien vraiment ke nakota ntina bacoin ya misu oyo ezali ke brosse monene ekokoka te, mais brosse ya moke kozala wana mpona koaider biso ke tokota na coin ya misu mpona concealer na biso evanda kitoko. Donc nazopakola concealer na ngai nde bozomona bisika oyo naza ke lumière ebetanga, nde bisika oyo nazotia concealer na ngai. Ntango nasisi kopakola concealer na ngai, nakolandisa sikoyo beauty blender na nga. Nazolandisa éponge wana likolo nango mpona ebongisa, elongola banzela oyo nyonso brosse etikaki. Bomoni kiso botali ke brosse ndenge atiaki yango vraiment kitoko te, mais ntango tozotala sikoyo nde éponge ezosala yango, éponge ezosala yango, elongola banzela nyonso oyo ke brosse etiaki na elongi mpe ekomisa yango kitoko. Après wana nakotia poudre na nga oyo ezali ya NYC. Nazotia yango na se ya misu na nga mpona bomoni ke totiaka poudre na biso boye mpo elongola mafuta oyo ya concealer, mpo soki botali bisika oyo natie poudre te, bozomona ke elongi na ngai ezongenga. Mais ntango tozotia poudre oyo, ekozala nini? Ezolongola biso kongengana mpe ezokomisa biso elongi na biso ekoma mat. Nde bozomona nazotia wana. Awa nakomi na contouring na ngai, nazosala oyo ezali slick na ngai. Boyebi ke slick na ngai nalingaka yango mingi. So nazosala contour, nasalelaka yango parce que namona yango ezali vite fait na kosala. Donc nazotia contour na ngai na bien, nazopakola yango na kaka bisika oyo bozomonaki nazopakola yango. Donc tia contouring na yo bien, kobosana te kolekisa mpe na zolo. Raison oyo totiaka na zolo ezali ke mpona zolo na biso ekóma mwa mokie. Soki ozali na mwa zolo monene, ekomisaka zolo mokie. Après wana nakosala nini? Nakotia oyo ezali fard à joues na nga, nazopakola yango bien wana e nakotia mwa engengisa moko bomwa moke wana. Tozongengisa elongi na biso lelo mpo toyebi tozokende feti. Il faut elongi na nga vraiment engenga, ebima nga elongi ya feti. Donc bomoni nazopakola yango, napakoli yango na matama, napakoli yango na zolo mpe napakoli yango na mbunzu. Après wana nakoki kotia poudre na nga oyo ya finition. Nabendi yango bien mpona kobenda sikoyo biloko nyonso na ntina elongi na nga, mpona elongi na nga vraiment ebima elongi ya feti. Les belles dames, nayebiki tozokende feti, il faut mpe elongi na biso ebima vraiment elongi moko ya feti. Donc lelo nayaki mpona kolobela misu te, nakotiela bino musique wana, bino moko bolanda sikoyo video ntina suka. Merci beaucoup ya kolanda nga Stéphanie La Rose. Bapapa balingi bamama. Très jolie femme. We're going to begin with this, the most beautiful woman in the room this evening. La plus belle femme de ce soir. The prettiest woman in this place this evening. C'est une femme qui fait la fierté de la communauté. She is a woman who's making our community proud. Je vais inviter Mama Sila. I'm going to invite Mama Sila. Si ce soir elle est devenue Sila Yembi. Je vous en prie, vous pouvez vous lever. Sila Yembi, Mrs. Applaudissez pour Maman, applaudissez. Levez-vous, s'il vous plaît. Let's stand up, please. Approchez, approchez. Vous êtes très belle ce soir, approchez. You are very beautiful tonight. Vous Vous avez la preuve que c'est une très belle femme, n'est-ce You pas? believe that she's the prettiest this evening. Très très belle. Very beautiful. Je vais m'approcher pour contempler sa beauté. Elle est très belle, je vous assure. In order to contemplate her Parce beauty. que je vais inviter la maman de Mama Sila That is why I wanted to invite the mother of the pour bride. expliquer biso esengo na ye. Maman Marceline, Maman Marceline, je vous en prie. Express her joy. Merci na bino nyonso bandi na nga na ebandeli mpe bokomi na nga na suka. Nzambe apambola bino nyonso. Kobosana te soki video oyo ebakisi un plus na motu na yo, oaime yango ekosala ngai bien, mpe ezala abonné na chaîne na ngai ya La Rose Show, ekosala ngai bien makasi. Kobosana te kokende na Facebook na ngai La Rose Show, aime yango, commente, tindela ngai message. Nakozala wana mpona korépondre na baquestion na bino nyonso. Merci na ba Boss Brothers, merci na yo moto olandaka nga. Wana tokutani à la prochaine. Tina te ekomi na tina. Bye.